Bale po motu moko explike terrain yango oyo tobetaka biloko eza te. Tobetaka bale eza nde na nsima na la cour. Ah, na la cour. Awa sikoyo esika bana bandaki kosakana, alors salite sikoyo na baperiode ya mbula ezalaki awa, kutu ebebaki, kutu nde ebandi kokoma awa, nde esika toilette ya bahandicapé. Tala nano. Yango fongola eza te. Tika ezalaka boye, azwaka. Bakangi place ya toilette. Te, azwaka libanda. Malamu esengeli faut quand même ezala bien. Mwa soin, salite. Kobongisa esika. Tokobeta ata 5 ans, okomona ata visite moko te ya membre moko ya gouvernement, même ministre na biso ya affaires sociales. Tala place oyo bayaki kobomba bandika. Donc oyo bayaka nde mpo bakunda bango. Me nayebi ata kutu moto akufa, batiela ye journée ya le 1er août, bakendaka kotala ye, babongisi mpe cimetière na ye. Me bandika mpe nde baya mpenza, babwaka bango, donc babosana. Donc luka na ndenge na yo, soki tola ndako epumbuki, kende koluka na ndenge. Donc bandako ya manzanza, biso moko tobeta na befort na biso. Oyo tokuta eza kaka babatima oyo omona. Donc vie ya est-ce bango moko place bavandaka? Awa so na ye, fo nakita na se. Fo kita na se mpo moyo omata. Oyo kutu tosala vraiment place oyo biso tokotaka mpo tosokola, nde omoni ekangama wana. Mais kuna tala toilette, tala toilette mpa bandeko mpe baokota. Donc mawa te. Donc baya mpenza kobwaka, balobi tokende tobwaka. Manzanza wana eza likolo wana, ndako babuki. Soki periode ya mbula. Bato likolongwa po expliquer. Pasi tozomona, tozovivre mpenza lokola donc nyama. Kutu ere moko kutu amibendanaka, me biso mpenza toleki na nyama. Donc oza na basi, boa na bana, bana mike. Tala, donc bana bakoma kondane kofanda na bandako, po yo moko ozomona na so ovivre na mikili ya poto, moto mpenza akovivre na bacondition ya boye te. Donc bacondition ya boye, moto akovivre te, eza mpenza impossible. Donc vraiment, so lisungi ekoya, Nzambe mpenza akopambola bino makasi. So tolongwe mpenza na bavie ya boye oyo ezobima dala yango wana, puis perdu ezalaka te. Mai wana omoni eke kuna nyonso, mai ya toilette. Oyebisanga moto azovivre place bato baza ovivre ndenge nini? Kita wana, kita bamboi banga. Papa, tokende. Donc cameraman aleka liboso nde oyo akende boye. Baza na ndako mpona Mai ya minene. Mai ya toilette, mai ya toilette. Donc puits perdu eza te. Donc mai yango ezokende boye. Mai oyo ntango mbula ebeta, basalite oyo nyonso ekotela biso na bandako. So bamama mpe leye bapepa azopepa na banyama oyo babimaka na banini. Ya mosusu mpe bakokangelo mwa bor moko ya gaillard abwaki yango mpe na ndenge adingumbi. Donc oyo dale puits perdu eza te. Sala boye mpo na kokanalize mai oyo ya toilette ebima kuna na balabala. Puits perdu ezalaka te. Tosali dusu wana soko toilette tosopi bamai, mai wana eye boye eke boye mai yango mpe difficulté moyen ebima eya te awa ekangami solo bangungi donc mpasi batyphoïde malaria nyonso tozovivre yango. Toilette eyaka nde koleka awa po kobima kuna na alors lokola nini oyo ebeba mai nyonso tu ezotelema wana wana ezala mai wana nde ya toilette feke danger na bana kende ezopesa biso moto akoya kosalisa biso. Ok. Na bana na biso na mikolo nyonso tu bagazi nyonso ezobima ezozwa biso na makasi. Oyo batikela biso ezaka babatima oyo mibale bozwi mwa moyen oyo ezalaki nango bongo kaka zwi mwa moyen bobeti manzanza manzanza yango mpe tobeta ya pasi kaka bakura kodebrouille donc soki ebeti na tole mwana mpe ekeba kuna donc tozovivre mwa bakondition moko ya bien te. Na lisungi na bino peut-être Nzambe akopambola bino su ya ebele. Jean-Paul. Jean-Paul, tika président nani? Fofana. Oui, papa, excusez, excusez-moi pour là. Tika vers le Continue, continue, continue. Tokosala agitage na biso awa tofabrikaka baformule po biso moko toza na baformule nango ozomona ekopesa biso mpe ekopesa biso mwa pa moko boye mwana bato mosusu balingi bafa yango wana omoniki okosomba biso mpe bamashine ya okosa mpe formation ya informatique awa na kati na biso tozoboya tokenda kolandaka bacentre kuna kofuta 100 $ lelo lobi 20 $ mokolo kuna moye osilisa ku otanga normalement bien eza te. Mais biloko wana soki eza installe awa epa na biso, moto ayebi mosala, ayebi makambo yango, aza kolakisa biso awa toza na kati na biso tozala esongo te ekozala esengo entre temps mpe basuivi batenaki bazosala basuivi baza koakourageaka biso po ntango ozovisite moto ezali déjà coup de pouce, ozopesa ye déjà courage. Nazo lisusu. Na maloba ya ndeko alobi wana, moto oza na badifficulté awa mwa ebele, omona centre nde eza boye, yo moko okomona kaka nsima kotala ezali salite moko ya makasi. Tozali mpe na bana na biso awa, tokotangisa ye na classe kaka 2 mois, ntango bakobanda kobengana na minerval, tokoki te. Bana na biso bazali bahandicapé te, baza bavalide, bakoki mpe kosalisa, mais biso tozala na bamoyen te. Na take bato basalisa biso mpo ke bana biso mpe azala bien, ezali kosalema te. Soki ndenge oye boye, vraiment ezala yo te, mais ezala nde Nzambe akoteli yo na motema mpona kokomela biso. Bon, ndenge ndeko alobi awa, même soki bakoki kosalisa biso, tokoki kotonga même boye bati baboutique, baatelier, bato bazoyekola mosala, banini nyonso tu, mpe mwa mbongo eza kokotela biso na kati oyo. Tozala kaka kokende kosenga bato malamu, biso moko mpe tobanda kosala babiloko, mais toza na makoki ya babiloko wana te. Ntango omiki ke oya kosalisa biso, otuni biso difficulté toza nango biso moko. Bandika mpe bayebi bamisala oyo baza ebele, mais mosala eza te. Eza na basociété bazwaka biso na mosala te. Totangi mpe na bato bakelasi ndenge moko, bato wana bazwi misala, mais biso tozwa misala te. Yango wana, ntango oye kosala biso, faut koyebisa na bapatron na yo kino bokita sur le terrain mpo boya kosalisa biso. Alors tokotambola mpe okotala soki mbula ebeti, mai nyonso tu ya terrasse kuna ye ezindisi biso nyonso awa. Mai wana ekoti, biso otambolaka na se, tokosimba bamai wana na maboko, banini nyonso tu. Eza mpenza mpasi. Vraiment topesi yo merci na ndenge ya visite na yo kotala biso na makasi wana, mais makasi wana ezonga nsima te, ebota mbuma mpo ke Nzambe mpe azwa. Merci. Il faut ozala exemplaire, olakisa mpena na bacongolais ke yo mpenza olingi biso. Bacongolais bakosi biso. Obendi mpe image yango. Sikoyo motu moko asimba papier mpo aluka image wana na image ya centre wana, kobenga yango. Tête wana, griffe wana. Yoki filme na lota place mosusu tokɔtaka tosokola tomona. Mpe na baekipe tobetaka pusa ndembo, mpe na baekipe. Bajoueur bazali. Équipe babetaka mpe balle. Wana orchestre. Orchestre ezali, ebandela mpe moko kutu ye wana akobeta ata mwa eloko moko kaka. Musicien wana sa boye. Vocal wana, sama vocal bongo. Abetaka mwa beta eloko. Mwa Sa vocal mwana ogo. Yaya, beta mwa vocal moko, pardon. Baninga mpenza bakoki kozala oya moto ya nini ya mbula. Baninga bango batia bacharme, baza te. Ntango basalaka répétition, epesaka mwa bien makasi. Répétition ezalaka toza na ntango toleka na nsima komona. Staff etamboli. Mpenza bimi. Benda bilili. Ekipe mpe eza match, bavalese. Pusa ndembo, bavalese ekoya ye mpe oye tobeti mpe. So alingi mpe judo, aye kaka akomona nyonso. Mpona sport tosalaka biso, mais makoki nde eza na biso. Bato ya kosoutenir biso, baactivité ya bapersone handicap, bato ya kosoutenir bazala mingi te. Kobanga histoire ya baresi ya bafete te sikoyo te, yebisa bango toza na ekipe ya foot lokola. Omoni lokola so oyebi mpona baparese wana kutu ya problème te, mpo awa aza nano na ede équipe, nga nde nalanda ya baekipe wana. Donc mpona baparese wana ye nango wana kutu problème ye so apesi équipement ezali. Teresa na nsima na kofi. Te président asolola na ye, soki nde basolola, président alobi nakenda ya nango bakuna baparese ye. Tobeta mosusu bandika mpe ya Njili baye kobeta bandika mpe ya Tobetaka bongo, tobetaka mpe bandika mpe ya Congo Brazza na ya Congo Kinshasa. Nde mosusu toke na Brazza, mais mbongo bamelaka biso kaka, bapesa biso kaka koka na polisi yamonaka. Totala nano. Image wana esaki mosika, nde na image oyo kuna eza koboma. Lokola Yesu ake kuna na bafrai na ye, atie conteneur na mai mpona babiloko wana nyonso. Mais sikoyo lokola atake mpe président na badocument oyo ye alingi asala, bino mpe fo bosunga ye. Toyebi ke biloko mingi mosusu eyaka awawa à partir na yo président, okokende mpe à partir ya ministère affaires sociales ke toujours mpona mwa bataxe. Ozomona ye kosunga diaspora ezali, mais bino mpe soki eza centre eyebani, ozomona ntango ya kotinda bamikanda wana eye, président okomema yango mpe à partir affaires sociales mpona biloko oyo ebima mbala. Eza biloko na bino, eza ya mbongo te ke foke bopese mpe idée te sozo koka. Na comprendre ye nde place ya kozala kuna, soki atie biloko wana, atya na kombo yawa. Kasi yango nalobi. Soki otie kombo yawa. Okomi na kombo. Yango wana te, yango omona otie biloko boye, emona ekomi lisusu application nini na tete wana. Papier oyo kaka, donc kaka nyonso ekotiaka ba Soki atie na wana, atikaka don destiné au centre des handicapés ya Mushi, esili, voilà. Esili.